Bonjour, bonjour, bandeko na ngai ya mboka Congo Kinshasa. Eza ngai ndeko na bino Celestino Mbula Ngwamboyo. Na epote tosala makambo na biso ya politiko. Na bandi emission na kombo na Yesu. Lelo na koloba boye. Le peuple gagne toujours. O mwana na biso Rossi Chimanga lobaka. Ezalaka prophétie. Alobi le peuple gagne toujours. Peuple, biso ba peuple de regagner toujours. Peuple de pouvoir. Peuple de mutualongaka. Les peuple, autrement là bas Égypte, autrement là bas Algérie, bas Burkina Faso, les peuples gagnent toujours. Yangwana le lo na epote, tout sur la makambo oya politico. Omoni na ba 1996. Oyo Blinkington ayaki na Congo pote asalaba canalisation. Akendaki na mboka Rwanda ayokani na ba Rwandais baluki papa Désiré Kabila basali ba accord naye alubito okende Congo Kinshasa nayo. Tanto komi na Congo Kinshasa biso tokozama parti ya est de ba canalisation ana oyo Blinkington asala na ba Rwandais alabi Congo ezali bilanga Congo ezalaka l'état te eza bilanga jurona ekozala l'état de tokomonaka Congo ekomi ba l'État est responsable de la Camerounais. Ce que Blinkington a mis en Rwanda, baye na papa Désiré Kabila, ba koti Congo, ba komisi, a komisi ba général na bango, ba komi ba ministre ba Rwanda, ba généraux ba Rwanda, de ba organisation e bandaka wana, ba kamere ba koti omoni. Des alakawana, bakumi ko gérer malambo basi tangwana basi bakati déjà basi basali ba canalisation na mboka Congo ba ministre ba général et bandaka nde na 1996 biloko na tika 97 nde loko na bandaka ya ba canalisation sikoyo etamba komi wana bakumi ko senga papa Désiré Kabila asalango. Papa Désiré Kabila lobaki na kochi kote kamabele ya bakoko na ngati. Semie to futa bino falanga bino bozonga na mboka na bino. Bango balingaki bongo te, bango balingaki papa Désiré Kabila pesa mo mabele ya est. Papa ya mwana papa Désiré Kabila lobaki jamais trahir le Congo. Akoki ko trahir mboka na ete yangwana basala ki nyonso babumi papa Désiré Kabila jamais trahir nakoki ko trahir mboka na ngate uzomona nakoki ko trahir mboka na ngate yangwana papa Désiré Kabila za moto moko boye aza très nécessaire na mboka Congo po ayaki na banguna. A komi na mama moko boye alobi nakoki ko trahir mabele na ngati. Nakoki ko trahir mabele ya bakoko na ngati pona banyangala kata oyo te jamais trahir. Nakoki ko trahir te wana papa Désiré Kabila aboyaki ko trahir mboka na ye. Ozomona? Congo na biso ezalaka na l'état te tozalaka na l'état te l'état ezalaka nde na États-Unis na France na ba Russie ba Fridici ba Algérie ba Maroc ba Égypte ba Sénégal ba koma na l'état ba Botswana ba koma na l'état biso Congo bande banda tozalaka na l'état te
Mobutu azalaka na leta te. Oyo oyo ba Rwanda ezande oyo ba canalisation bazwa mutu na bango ba pese musala na mboka Kongo Kinshasa tozalaka na leta te. Na koloba na bandeko na mboka Kongo Kinshasa. Kongo ezalaka bilanga ya roi. Roi belge Kongo eza mwa bilanga na ye. Yango wana bakendaki epa ya ba Burundi, epa ya ba Ugande, epa ya ba Rwanda, alobi bokota na kati ya Kongo na bilanga na ngai bino pe bozwa mwa parti. E yango wana omona ba Rwanda bayaka ba Ugande bozwa mwa mwa parti po roi ya Belgique a favorisa bango apesa bango minduki apesa bango ba clé ya bibokota bosa la business na kati ya mboka wana eza bilanga na ngai bino pe bo vivre après bo tindela ngai mwa parti pa na ngai biso Congo tozana na l'état te omoni pays oyo eza na l'état l'état eza peuple azota la makambo ya peuple. Peuple bako lela, baza na balabala te, l'état sali balabala. Peuple bako lela, misala eza te, l'état kreye misala. L'état azawana pona peuple. So biso ba Congolais tozwa l'état te. Yangwana bo monaka, la même système, oya roi asala na Mobutu, la même système, oya roi asali na ba Rwanda, pote, ezande ka place na bango oya tie bango po ba vivre ba liaka pe mwanda mo ba pesa pe mwanda ezaka ka bilanga na ye tozana l'état te même ata oyo ya présent Félix gouvernement na ye l'état ezate mais l'état ezate sikoyo ezata moko ezata au peuple akomi ko fungwama akomi ko comprendre biso na Congo tozalaka na l'état te po il fallait roi wana a décidé pote a loba soki a lobi non ezakaka non ezakaka bekwenda na bekwenda kotoyo bevutuka kotoyo ozomona progrès alaka te na mboka Congo Kinshasa po tozana l'état te yangwana bomona bobando mona ba papa Etienne Tshisekedi ba Occidento ba kolinga bango te pote papa Etienne Tshisekedi azalaki pote atia l'état na kati ya mboka yango na bandolo ba le peuple d'abord ko établir l'état pote atala makambo ya peuple et tant que tozana l'état te peuple bakomona ka pasi pepe bakolela kaka rawana aloba Congo eza bilanga na ye tozana l'état responsable te yende eza bilanga na ye abengi ba Rwanda abengi ba Uganda abengi ba Rwanda bokota la bilanga na ngai bosala désordre tongo pokwa ozomona ndezala ki souci de souci ya bango na koloba boye bino peuple congolais de boko changer système ya roi wana pote andima Congo tozwa l'état bino nde boko salisa présent Félix pote l'état ekota na mboka Congo Kinshasa bino peuple il fallait bosser la ba manifestation moko ya kafu kafu bosser ta pendant un mois bola ki sana monde ke tozo luka l'état na mboka Congo Kinshasa pote roi wana a changer système eza bino peuple soki bino peuple bokangi maboko boko lobakaka FCC, boko lobakaka okache, eza distraction. Oyo moto, aptia Congo en otage, azalaka roi belge.
yende ayaka na makambo ba canalisation yende mutu ayaka na papa Désiré Kabila pote Désiré papa Désiré Kabila a trahir Congo a pesa mabele na ba na ba Rwanda na ba Uganda ezaka roi belge wana biso ba peuple congolais ezangonga ya ko manifester ya ko sala ba marche ya kafu kafu partout au monde pote monde et yoka et le ban non c'est trop ba pays le kola ba Sénégal bazana l'état au mini so comme na Dakar ça bonjour ba pays le ba Botswana bazana l'état Zambie azana l'état au mona na kati ya Zambie balabala biloko nyonso za en ordre ce qui l'état azana mboka atiaka biloko nyonso en ordre. So ki l'état azana mboka te okomona ba société comme ba privé, o hôpital comme privé, biloko nyonso comme privé.